Mbote ba ndeko batali pe balandi ezali ya biso émission oyo tozali kosala na tina ete bayimokili bazwa mawe ezali message ya tata na biso Kimbangu na ngonga na ye ya RD Berceau na banza na komona ndenge tozali kosalela na bayebayebi mingi pe batalaka baimage ya ndenge na ndenge parce que toza na mokili na concurrence munene ya des fois ou tendance bamika konegliger comment tu as fait ça, yango, lokola boye na boye non. Tu as na prof, tu as pas professionnel ya media ya iloko oyo. Mais tu as na problème ya matériel. Des fois pe bateau parce que il pas accompagner biso. Il faut tu as ba cameraman, tu as na équipe technique. Mais équipe technique oyo bazali na philosophie ya Kimbangu te. Ce to meki ko benda bango, faut mi soloeza. Pa ko senga na yo pesa oyo ezalite. Siko to tika mosala ya Kimbangu esale mate. Pose la mokolo misolo ekozala na biso po tokokisa ekipe technique nde tokanda kosala misala na banza réponse ezali te tokosala kaka misala na bamoyen de bord na biso bamoyen de bord na biso tozakosala nango mosala nde kosenga kaka na bino motema ezala munene bozomona baimage ya kitoko ya ndenge na ndenge mais oyo yabisa mpe image ekozala ndenge nini fond contenu nde eloko ya ntina oyo tozali na yango ya solo ezali ya bino émission ya aventure epai wapi tozali kosolola mpona etali centenaire. Tout ce qui est centenaire et qui coïncide avec le coronavirus. Le coronavirus, le défi. Na kati na esika ya babetaka masano ya ndembo to babengi stade Kamanyola stade de Mature akendeki na kati babengi saki basali ya nzambe nyonso est-ce que mokonzi amoko ndesa laki yango yete mutukusu na pesa ke makanisi mais le ditan ke mokonzi amboka ndimi makanisi wana ngi wabanani yende ndimi po engager mboka a engager mboka na mokili mobimba alobi banda lelo to sengi bolimbi sana nyonso to salaki ya mabe ya mibale yo Kongo topesi yo na maboko ya Nzambe ya misatu alobi Nzambe topesi yo Kongo kasi Nzambe renye na kati na Kongo lokola roi Nzambe azwi yango bato nyonso bayoki yango asali pe libondeli toye komona pe lisusu corona yekobi corona nde nini corona corona nini loba corona virus oyo ezali kobelisa bato c'est-à-dire défi mokonzi ya mboka akoreagir ndenge nini à réagir dans la mesure mécanique il y a confinement. Car si les lois sont en passe, comme on a, et si on a confirmé ça les mécaniquement, les lois sont spontanément déployées pour se déconfiner. C'est très grave. Mais, na nyonso qui m'a dit que si vous avez dit, pambate, maïe basale ko lobela biso pour na coronavirus, ils ont démenti par les faits. Okutaka ba Congolais bazali entassé le cola ba mbisi na kati na boîte à sardines. Contrairement à l'exemple bazali ko pesa biso, tomoni ke tout ce qu'on nous disait démenti par le fait d'où nous disons que Kimbangu vraiment zanzambe oyo pesa ni mboka na ye. Yango wana batata na ba mama loko ezali mu mesano. Papa landwa komi lisusu. Na makomi oyo ya komi e komami awa toko bunda bunda pona kotanga yango. Ezali lisusu pona tina ya mayi mazali ko lekati na mboka. Ya mbwete na lobisaye na nkangu nyo suzengo bazali awa na kubunda nano pona mega kotanga yango toyo ka yango pamba te mituno na biso kuruta na kati na maye biso tuzali kotanga awa ya solo ba tata mwote boyoka introduction na biso tuzali sikoyo kotanga maloba oyo mtuadisi oyo azali pe representant ya KBM ya bana bampeve baoyo na ngongo ya RD Berceau azali ko koma ebele pona yete pona biso toyo katosalela pamba te malo ba ko pola kate soki ebimi pona tina yete ekende parce que ezali nkona azali ko loko ko tia na mabele ezali ko bota mbuma pona ngana to buka ya ngulu ya ngwa ezali ko tanga to comprendre français na biso pamba te écriture ezali na maboko ero moko na ko sauter pas de problème bo comprendre to bandi nango elinyo lobaboyi. Il y a une bonne chose qui nous a dit. Quoi de neuf? Qui dit vrai?
qui dit mieux, Afrique remet de mondial. À 7 heures de verso avec Banabalongo, stop, attention, attention, couloir rouge, piste glissante, atterrissage forcé ou en douceur, à Laïne, horizon 2021, entre parenthèses, 1921, 2021, tout fermé parenthèse. Centenaire de Kingunza, mythe ou réalité, Motuna. Manifestation des forces d'esprit dans Zila Congo. Le manque de connaissances nous conduit et nous plonge parfois dans un monde de questionnement ou d'étonnement. À l'instar de ces deux inventions, l'avion et la télévision, comme aussi Moïse pendant le peuple, pendant que les peuples israéliens étaient en esclavage en Égypte, celui-ci donc a fait l'usage de sa force spirituelle pour enfin libérer ses frères de la maison de la servitude. De même, Yahya Vita Kimpa a déployé sa force spirituelle pour la reconstruction et la réhabilitation des Mbanzan Congo, victimes de l'évasion portugaise. Également, Ayatollah Khomeini, dans le même sillage, a fait appel à ses connaissances de la religion musulmane pour chasser l'impérialisme américain sous le règne des Tchan d'Iran. Pendant que dans le physique, il était présent, alors que spirituellement, il était dans le cosmos. Grave encore, être à l'écoute de tout ce qui se disent par l'ange supérieur, Congo, n'est-ce pas un étonnement à ceux qui n'ont pas ces dons? Écrire un livre sacré, prédire et révéler les choses cachées, faire disparaître, marcher sur les eaux, ressusciter les morts, guérir les malades, calmer la tempête, provoquer la pluie ou l'empêcher. Tout ça, ce sont des étonnements et des miracles. Nous, ne nous tenez pas rigueur. Si vous nous voyez rôder autour des mots, étonnements et miracles, c'est le dénominateur commun de notre sujet du jour. Étonnement. Par définition, imprévu, inattendu, surpris, inopiné, etc. Miracle, un acte posé, mystiquement, dépassant notre entendement. Pour que cet étonnement ou miracle se réalise, l'opérateur numéro un, c'est l'homme, vous et moi. Qui est l'homme? Une autre question. La réponse, c'est le corps, l'âme et l'esprit. L'âme est la base, l'élément ouin. Quand il y aura mariage entre l'âme et la personnalité, jaillira un esprit de lumière d'un homme ouin. De nouveau, l'homme ouin et l'esprit s'unissent. En plus, tout ce qu'il va poser comme acte deviendront des grands oracles à la portée de tous. Quelles sont les différentes sortes de sources qui permettent à cet homme d'opérer des miracles, l'homme dont nous venons d'énumérer ses atouts? Voici les trois parmi les sources. Il y en a autant. Un esprit puissant, aussi élevé dans l'homme, premièrement. Deuxièmement, un esprit puissant des hommes éclairés. Troisièmement, la puissance de ses connaissances et initiations. Qu'est-ce qu'un esprit puissant élevé dans l'homme? Ce sont des questions. Dieu est le centre en haut et en bas. Il incarne toute la puissance. La remarque est que cette puissance en homme est inactive, qu'on n'a pas activée, entre guillemets, endormie. Pour la rendre active,
chacun de nous fait recours à sa coutume, à sa religion et à sa tradition. Qu'est-ce que la puissance et la connaissance initiatique dans l'homme? C'est faire appel à des exercices rituels initiatiques avant d'accéder ou atteindre le niveau voulu. Ça prend du temps et de la patience. En dehors de ce que nous venons d'énumérer, certaines personnes ont réussi soit le voyage astral, par le voyage astral, vision ou essoufflement, certaines connaissances utiles, que l'usage dépend de l'utilisateur, virgule, ou construire ou détruire, ou soit il peut bénir ou maudire. Parfois, les non-spirituels peuvent aussi le faire. Les gens qui ne sont pas dans la spiritualité, ils peuvent aussi passer par ces expériences-là. La matière est tellement abondante, succulente et intéressante. Vous sentez avec nous comment le messager se déchaîne pour nous plonger dans sa chronique des idées à l'horizon 2021. S'agissant de l'horizon 2021, l'ange Matanina Ludi, acteur principal du centenaire de Kingunza de 1921 à 2021, a noté que le même mode opératoire de sa première opération se reproduise durant cette quatrième génération à 7 heures de Verseau. Les temps tendus. Vivez la deuxième indépendance. Nous sommes immensément très heureux, contents même de vous savoir nombreux. Certainement en bonne compagnie des Banaba Longo à 7 heures de Verseau. Restez-nous fidèles encore et toujours. Lisez religieusement nos publications, communications, articles, magazines également. Nous vous rassurons que vous ne serez pas déçus. Faites-nous confiance. Faites-nous parvenir toutes vos préoccupations, suggestions. Et nous, à nous, parfaite considération. Nélandou Mambou Congo, Fou moi Mvalatatu, moi Nalongo, Kinga Kiatia, Yabanabalongo. Merci beaucoup. Tu bandis yo ko zonga loko les animaux mesano. Papa Landou Mbote. Mbote, papa, mon panzi sango. Papa Landou, tu as un problème, mon néné. Place au totier, plateau na biso, tu as un quartier à quartier. Makelele, toko senga. Mon gong est matelikolo. Oh, tobo ma makelele, ya baye bazali kolo wapimbe. Na biso, tu as un bango tinati. Papa Landou, yambo na nyoso. Loko les animaux mesano. Na biso, bandigo balandigo yebiango. Toko senga na papa. A procéder dans la haute union sur mon livre Sengak. A copé sa combonaïe, a cosa la mabonde. A batté par émission, tu as dit que ça les a mon messanoté. Les amis par émission à l'olé de sous. Papa, maloba, et païnaïo. Matin domingue, papa, mon panze sango. Les bosso, trobanda na losam. Les bosso a commis talisa. To sambela. Simbi biazulu et simbi antoto. Beno babolo hu munanga munsemono yedi atrambo yane kongalunga vangatia mupepe maza yentoto yandi nzambi azinzambi yandi nsemi asemi azuli yentoto yandi wafanga zuli yentoto yandi tatri bakentu babakala yandi sedi ababoyi babina kuzuli vantoto vonge tindi kuna dodi milami yevova imuzola ne kongalunga mosani sina nkumbu andi anzitusu yandi zeyi mama songa ngabantu yandi umona ngababoyi yabyo kalinke mwane kongalunga na unene Idina, bika tatu mama na mamo. Karimune konga lunga mwana nzila kedika ye moyo. Zizi kandi kilezi maanga vikuta ngumunziza. Nguru zandi ikazena nsukako. Ngangu zandi zivyo kile babo.
zora kwa ndi kufana ngandwe nga yeboyo mesumandi mamona nganza yayo matumandi mawanga mfundu za bantu binonia moyo andi kekona bantu munza nekonka lunga yefumene kutsa ntoto mumbu vantoto mupepe yekuzulu nekonka lunga ze isielo byanjwe soma bimonikanga yadi mfumo wa bibitu zei yani mfumo wa bibitu vuidi yani mfumo wa matu zei yandi uyala ngakuzulu vantoto yandi usenda anga muntu bosu vanga mandi idina bikata tuma mana mamo bikata wanga ndinga nekonka lunga yefanga ngalo zolwa nitangu zazo kare baba fanga ngamambote sibavu ikwe mvu atumya kembo yefutu sokwa yandi mutemo yekembo betu tunabane mene konka lunga ni staff tu sai mvu atumya kembo kwa yandi munku umba mfumu weto nzambi tune mwanda kongo tulombele bo kongo budya kala kongo budya sokwa yandi mutu zanganga fuya kala munsi yetu ya kongo tekela mwana konka baka mpofa yitu na bantu mutaki nzonzi longa ivo sunga misamu binda mane mukisonga mwana ntela mani kutu waleno kumba mine landu mambu kukongo Mama furu vila laki nkanga, tata furu vila laki nkumba, kaka furu vila laki kuimba. Njena mfumu mvola tatumba ndu ya nsirulu, mwana walongo mkongo ya mbumba. Ikinga kia tia mwuzi la mbakulu akimponza kia nzole, vantarisha mbangiza zule mbangiza ntoto, bambute baya yenge kieno. Yenge. Yenge diaka. Yenge. Yenge mutatukia mase. Yenge. Ndeta kong, lubakulu kumpemba, mbila kulumbu fuka ya diako, mbila ya mambu, tuizidi mudi ya mudi ya nwana mvita mpulusu akande da kongo. Mkumba mfumwe tonza mtoko mtulombe lebo. Ingeta. Matondo mingi bandeko patali pe balandi. Kuzali na tangu oyu, kimbangu wazali kusala musala. Pe musala kimbangu wazali kusala, zali ka baze na iloko moko. Nabiso mindele, force nabiso evandi kati na kubomba. Le pouvoir de l'homme e baze na kati na sekere na ye. C'est là où siège le pouvoir de l'homme, selon l'homme blanc. Maintenant, Kimbangu arrive à son heure de verso, à l'obi, Nyonso eza ya kobata, et kobi malibanda. Guerre Kimbangu eza na yango lelo, yango wana, parce que yako boma, système yo eza la gike, sekele eza la, c'est vite renseignement, tout ça machin, ça n'a plus d'importance. Alors, tozali kokoba, papa Landu, mbote di suspo. Mbote, papa, mon panzi sa mou. Boni santé. Santé, loko la mon kili, zali kotambula. Tuzali kubunda bitumba kwenda ko zongi sa sante ya mtu na mtu zonga kimya. Yambo penza na kota kati na masolo na ngi na noto solo mke. Bakanga kimboka na biso po na maladi yake na kobanga. Bino bozali na bakisi yo nzambe apesi bino bati yango kati. Ni babanga ki. Babimisi ba mibeko, ba lobby mesure barrière. Ba to bozala kana distanciation sociale. Bo porter ba masque. Soyi boko kosola boko sola boye. Donc, il sali, a des gens séparer, va sont pour Parce que les gens qui sont en inspiration, il y a mesure d'urgence, il y a état d'urgence. Il fallait parlement Azonissa. Azonissa a quitté, il va quitter. Il fallait bien président Aloba, il y a des gens qui sont Mais les gens qui sont papa Landu, na moni siko yo peuple sont en se déconfiner. Kinshasa, il y a des gens qui corona en Na moni yangoli, oyo bato bazalaka bazo koko simba na boye na ba are, oyo zalaka kati na bisi bato bazaa konfine, bazaa antase, e zongi lisusu. Palando antanke, mopanzi sango, motei bato, oazali korode bato, koinisye bato. Dikanisi nini okoki korobe la biso na esika wana bakangaki na mibeko, me bato bafongoli sa mibeko. Makanisi ni uope sabiso wana puna tukuta na makambo na biso ya emisio. Matondo mingi papa mpanzi sango na mutuna oyo sili kutuna. Liboso na koloba liwa echanjaka bizalili ya mutute. Soki ya inkarne, o bizalili na zalaki zalaki nango, nyonso ikuzonga ndengi yango izalaki. Na oyo nyonso zali komona, ezalibi lembo mfumaye kwa lobaki, ke Matika kala simakala. Na 1918, ezalaki kakaboy. Confirma ezalaki, bakangaki batu alataki ba maske. Suka na yango, ba peple bango moko balongolaki yango. Sanki mobeko eya. Tango balongolaki yango, simana yango, 2 ans et demi, 3 ans, kimbangu molimo ye kolata ye ya matani na ludi, pona koningisa Kongo. Afrique, pe monde entier, oyo mutu moko atikere kosala te. Yango tozali koloba ke, ezali bilembo, oyo fali to simba, tozala na yango prudent, mutu na mutu amilengele,
makambo nini ezali ko ya sima ya maladi nyoso oyo bandeko balandi pe batali na makaniso oyo to disa lobeli ngai alobi na 1918 ezala kisusu balobaka la répétition est la mère de la science lelo oyo 1918 esalemi après 1921 kimbangu abandi musala voilà lelo oyo lisusu centenaire ya kimbangu lobi lelo oyo corona etomboki oyo bandaki déjà na 2005 corona mais corona ya 2005 ezalaki ya pété ya 2012 kamwa muke mu likolo ya 2020 ya engambe oyo ko perturber bato nyonso donc oyo ko talisa biso ke na sima ya corona kimbangu alamuki pona kokangula bato na bowumbu sikoyo na sima ya corona pe oyo na air de verso papa dandu nini nde kozala matondo mingi papa mopanze sango na oyo kozala mutu moko te akotele mapolo bakili kambo kozala songolo meto yebike changement de l'axe donc et kozala indépendance spirituelle eko kita bokonza likolo fo ekita ki mpoza ke tozo ya mabe ki fe batika meloko na bango ya mabe magie kuboma batu kosala batu mabe biso nyonso to lobby to milengele ezali préparation na révision oyo tozo sala esengeli to zongisa makanisi na biso sima poto yebake lukambo oyo bazo lobela biso lokolo esala maki seke likambo ezali koya matondo mingi papa landu na mukanda na yo oyo komeli biso olobi na biso ete connaissance etindaka batu kati na étonnement pe kati na komituna bamituna ya solo biso na kongo toza komituna mituna mituna ezali komituna ezali nini papa lelo oyo tokokisi 60 ans na 60 ans wana bakonzi ya mboka bo mitano na bakonzi ya mboka mitano wana na régime mitano to minei parce que bamosu balobaka régime ya papa na biso Joseph Kabila Kabange ezalaka continuité ya tata na ye batangaka yango lokola eloko moko na kotanga yango eloko moko tokomi na régime minei na kotanga yango eloko ezali séparément tokomi na régime mitano kasi kokamwa na biso po osolobi na biso boyebi nde ezalaka tokamwa tozala boyebi tokamwa komona papa régime mitano mais na régime mitano wana bakonzi ya mboka baye babongi na bafamile na bango balongo meme na kombo ya pauvreté konso bana ba mindele ndombe mais peuple atikali kaka ndenge ye azalaki a changer eloko moko te papa iliyo na matondo mingi papa journaliste tolobaka soki mbisi amati na mokili akomi na difficulté mais soki azongi na mai à l'aise akomi so à l'aise na tango tozali na colonisation tozali neti mbisi ezali na mokili toyebi ke mbula ekobeta mai ekozonga tango tokozonga na mai tokokoma sikoyo à l'aise bao bazali na mai mokolo lelo bango nde bakomata na mokili tango na bango ekoki po bakota na difficulté oyo esengeli kokota kati na bango soki bakomi lengeli te soki bakomi tosa te liboso ya tata nzambe po tata nzambe alingi akamata mokili po azwa adirige yango ye moko ndenge olobi ke mokonzi ya mboka alobaki ke kongo topesi yango maboko ya yo tata nzambe yo moko ozala roi donc comment quoi tout l'aime mais azo profiteze déjà oui. Malgré tout, nazalaki na makambo ebele na prison mais a profitezaki déjà oui. Prophétie wana tous yango en considération ezali prophétie te ke soki mutu alingi aprophétise force wana no transfert azaka manano te intuition yaka tango alobi amiyebi te mais alobi to mokonzi ya mboka bimi prophète totyango na raya prophète matondo bandeko batali pe balandi tata alobi toyoki kasi biso olobi tozalaki libanda tozongi na mai tozongi na mai bolobaki na biso ete na debu kongole bolobi ini dans le sort et pour le fort dans le sort biso nyonso libanda ya mai toza ini mais tozongisiko kati na mai pour le fort bamindele ndombe babimi bagangi kasi biso bamosusu ale bazokoma kopitine biso papa antoanise
Mais il y a des gens qui ont été mis en place. Ils ont été mis en place. Ils ont été papa journaliste. Ils ont été mis en place. Ils ont été mis en deuxième indépendance, indépendance spirituelle. Ils ont été mis en place. Ils ont été dirigé. Otambola, moi je fais diriger. Olala, moi je fais diriger. Dans la politique, dans la religion et dans la science. Yangode, tant que tu as dit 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 que tu initiateur tant nazo sala ba cérémonie nazo senga batu ya mokili babandiko benganga inganga mabe marabu babandiko pesa badoliance na bango pona sala na bango ba misala sala nzokande bazoko miye bate kaka pona elateli te pona elateli te la vie ne fait pas la moine mais oyezana katia nzoto elateli oyezana significatif nango mais obango lokola bazaki déjà dirigé par le monde des ténèbres. Bazwaki oya malamu bakomisa oya mabe bazwi oya mabe bakomisa oya malamu elateli na biso tangwe za rayonner na monde spirituel bango babande ko zwilango kindoki magie ngang marabu nazo yamba makambo ebele bazo tuna makambo ebele ozali nganga ozali magicien ozali boye mais nazali inspiré tata etant ko kutana kina mfumu kimbangu ayebi nini achaki kati na ngai ngai nde motema na ngai nde sanduku ya mayenyoso au nazali kosala matondo mingi ba ndeko balandi pe ba ndeko balandi pe ba tali toi dis tu kolobela biso likamu nene alubi indépendance ya kimpeve oyo tozali kozela ezali indépendance oyo tokolia na molimo tokomela na molimo tokolata na molimo tokosala nyonso na molimo molimo ndeko kamba biso oyo kolusa lobaki. L'ère est venue où les vrais adorateurs vont adorer Dieu en esprit et en vérité. Talandou, namakambo komeli solobi. Force spirituelle ne kangola kabato na bombo. O pese biso ningisa. Olobi etezali na bato mosusu o bazali ba détenteur ya force spirituelle wana. Yomo kolobi ngape na na lobi. Et ça, Bangouza, on a vu tout le monde, Bangouza, on a détenté la force spirituelle. Pour ça, on a dit que Kimbango. Tout le monde, par exemple, est saint, tous les saints. Biso ba oyo ba tata ma passe. Tout ça va détenter à travers le banana biso. On a ta oboi, oboi te, menaza nango. Tout le monde, zouzou, banana biso nango ma passe. Tout le monde, zouzou, ba voyant, ba mandona. Oyo ya solo, oyo ya boite. Nzokande. Bino boza ko tiolama. Ota kina prison. Sala ki lokote. Ko tiolama. Ne mwanda nsemi. A beta mi lokola un virgule homme. Ba fracasse même cerveau na ye. Ba pie ye même tonga ikei. Boza na considération te. Ba mindele ndombe. Ba oyo. Ba patron na bango ba nyokola ki kimbangu. Ba mindele ndombe wana. De waza ko dombe. Boza ko bete la bango maboko. Parce que nous sommes combo à Kimbangu, ceux qui nous ont infiltrés, tu évites. Parce que quand ils nous ont conjugués, nous avons mis des rendez-vous en Bwana. N'a pas mal bien, nous peinons à modérer bien. Papa, nani si koyo, dès que l'on goulagui son aboumbu, au moment où il va détenteur, il y a force spirituelle, Bwana Bozali a kotio lama. Maintenant, Domingue est pour la deuxième indépendance. Papa, mon père Sango, Liboso na voloba, ba groupe de prière, au Bazali ke, ba yoka, ba yebi, au Bazo salate. Mais bazali koyemba nzembo toko bunda na nzoto teme toko bunda na molimo ingeta na bia yembi nzembo toko bunda na nzoto te toko bunda na molimo ya solo papa mopanzi sango tango na zalaki na prison na yebaki malamu papa ne mwanda nsemite mais suite ya bakeso na zwaki kuna na makambo na kuta na kikuna nde na yako considere ye na sali ba recherche. Papa mwanda nsemi azali tata ya longo. Père saint. Poso ki mwana mutaboti mama pasa. Babenga ngayi tata ya longo, tata mapasa tangudi. Ne eloko permete ya zala tata ya longo. Ezali nde bana ba longo, aboti mama pasa.
Simba, Nzuzi, Landu, Lukombo, Tsukula, Katumi, Nzinga, Sunda, Kongolo, Maseka, Miezi, Ibonsobobo. La comité de la Longo. Ok. Le col a tout l'indo rendre Mokile comme un saint, père saint, Tatera Longo, a boti, Makanisi Ebele, Peto Kangami na Kombo na ye. Donc, ezoti nangai na sala ba recherche, na luka esikaye azali, na molimu, pona to senga a makasi ya Tatera Longo Mumazulu, père créateur, père saint, pona ko libérer peuple Congo, Afrique, na bowumbu. Signifie, bana balongo, ebele na monaka, bakendeka bakena ngomba, balekaka awa, o bakena shit. Bake na ravin, bake bisinga na bisika pina wakenda kubondi na. Me, mukono mususu na lali, nazo yoka makelele ebele. Na kende kutala boye batu wazo bondi la, na muna wako na bisote. Bazo senga, na muna wako na bisote, narituwe na bisote. Na lobike, tata, kukisila bango wata muandamu. Po bazo kuyeba yo, kefo bandu ba. Flashe bango muke. Flashe bango muke, po ba yebike, molimo na yo, ezalinde na ba plasi, na ba siti, wana. Ba grotte, ba ravin, ba ngomba, ba carrefour, tina ba mbushire, na ba shit. Nzoka nde ba na ba longo nde ba zalaka kuna na ba shit. Dokiti ba yaka nde pa na biso ba na ba longo tu zala na ba pisika wana. Tango ba zui mwa eloko mungu to flashika mwa ya muke. Ba zo zonga ke Yesu apesi biso. Nikambute. Mon peuple périt par manque de la connaissance. Matondo mingi ba ndeko batali pe balandi. Mon biso ba émission to salaka magazine oyu. To zakande to zakosorola. Pambate molimo azako kamba biso. Papa Landu na communication naye alobi na biso ke connaissance etindaka batu na étonnement na zongeli disusu pe questionnement. Alors na étonnement wana na questionnement wana. Tanisa bana likamba uti kolobela biso kana makamo na yawa ke libération ya peuple et kozalaka et koyaka na bato yo bazali ya mulimo pano lotu kolobela biso ndinga sikoyo na étonnement à travers connaissance na mitumi on a assisté avec peine na ndenge bazali ko descendre ba makesa lokola des chiens à ciel ouvert banani ba descendre ba makesa lokola ba chiens à ciel ouvert. L'instrument de l'État, qui est la police, au service du peuple. Parce que la police et l'armée, ils ont dit, bah, instrument, il y a l'État au service du peuple, lesquels le peuple, Makessa, va bah, faire partie. C'est une salle des syllogismes, mais on a qui va faire partie. Maintenant, Papa Landu va bah, descendre bango le col à des chiens, sans état d'âme, on ne demande pas, on ne fait pas quelque chose que ce soit. Papa, comment seulement on doit maltraité bon ya kimbangu ndenge wana tomoni bato ya parti politique ba wewa ba kende ko sala trouble ba tumbi bandako ba bumi ba mituka pona ko ba o constitution moko bo ifo ba longo lango bango ba sali yango mais ata moko ta zibale me makesa descendi comme des chiens ko lo bani na place matondo mingi papa journaliste na esika wana na koloba. La police azali ko sala ou azali ko sala en tant qu'instrument bazana fautiti mais manipulateur ou y a instrument ou ezako manipuler instrument tota la kuna na colonisation kuna ba colonisa kibiso kuna ndi totala nyoso ezali ko leka ezali mo pepe mais source kuna na Berlin ou basala ki na Berlin ndeo yango ndezali takuya lubamba sikanzete balona. Awa ndi bieta apika ke ya awa. Nyango tozo senga ke, toiko kamo apete, ekoko kamo sabiso pe toiko kamo apete, po na liberasyon nyozo tu martir pe azanga kate. E soki... Pe makila na bangonde force na biso. Makila na bangonde force na biso. Soki ya mungu ezo sala mandengi wana, margitu na fanda na ndaku, nazo mwana ati, nazo landate, menazo yoka, bo. Natangu ya Jezi, batu bakendeki, natangu ya Moise, batu bakufaki, bat na tangu ya Lot batu bakufaki na tangu ya Vita Kimpa batu bakufaki na tangu ya Kimbangu
batu bakufaki bomo nini ezangi na mukola lelo mais tokoba nekokoba bakeyi bakosala incarnation bakozonga amba yakontinye misala oyo batikaki matondo mingi bandeko batali pe balandi posa na biso na nzela nanga landi sama na ba mikolo ebelo to sala na musala ya kimbangu kasi kimbangu azali kaka kutali sa biso ke ye azali ezalaka nde to sala mosala ya kalite eleka ya bato nyonso na mokili mais monguna aza kobeta biso kachi boa kaka na nzela ya misolo sponsor aza te tokolela pete mais tozali nango na motema mais oyo nyonso kimbangu asalelaka ye bolamu amika okanisa biso tosala mosala ya kimbangu malamu ezalaka kosala concurrence te na bato mosusu mais ezalaka kitoko pamba te kimbangu azali mvuama mpe azali yalaka ya papa nanu tolobi boye mfumu kimbangu alobi na barase nyonso ezali na mokili mpe bacouleur tozali na race blanche race noire tozali na bacouleur ebele blanc jaune rouge machin mais kaka race noire nde aza kosala boye atie na se soki nde tolobi boye papa Afrique subsaharienne, oh ya biso, toza ko sala boki. Bande ko na biso batangi, ba misusu ba professeur agrégé, ba misusu bazali ba consultant, ma machin. Mais lokola ka bazana poso oyo. Tomoni bande ko na biso ba afro-américain. Pamba, donc nyama, kati na nyama. Te tomi tuni boye papa. Mais kana ko pesa biso na ndimbola ya eloko wana. Tosali nyonso, me biso kaka nde mokila bato oyo ya konyokama kaka biso kaka matondo mingi papa mopanzi sango mpona deuxième indépendance oyo tozali koluka mon peuple péri par manque la connaissance nazongeli yango lisusu me baza koyebisa biso bachinois bazoloba yango bien ke Bogotika la ko inventer te ke tant que bozali distance na ba jeune na bino na ba sec na bino kutimi na bino bobungisa mais peuple noir to zali ka peuple moko malanda ngombe to bomo maka simaya ata bazali ko tell sa biso vérité biso tala ka kolia na kolata mende na nyonso o bazali ko tell sa biso esengeli to zonga na authenticité na biso recours à l'authenticité, coutume à chaque peuple, tout ça dans le contact avec le génie, ancêtre, bon côté de commun à changement, ba invention et koya, ba génie basali. Ce qui est génie basali, c'est na Angola, Diego Kaotan Wayaki, na David Livingstone, ba memaki ba savanoa, ba kene bano ba États-Unis, ba Amérique, ainsi de suite, ba outaki wapi, ba incarnation de bango, ba ousa d'abo wapi, kaka toujours. L'Afrique. Bango moko baloba que l'Afrique est le berceau de l'humanité. Mais loko na ko stare sabino que l'Afrique azali mokolo. Ko baloba que l'os le plus ancien du monde, c'est l'os noir. Ezali ka neti biso batango tozako mema mutuka. Ozana mutuka bien chargé. Dipine na batu ebele likolo. Mais soko moni place wana ya danger, bango nyonso bakiti. Yo kaka chauffeur na mutuka na marchandise bo s'engager. Bokende. Vaincre ou mourir, bokende. Nayango, loko la Congo, azali chauffeur, ya race noire, azo sibir nyonso. Bango nyonso bakiti, bazo tala siko yo chauffeur na mutuka. Soki mutuka eleki babete maboko. Gingé lobake, na bitumba oyo bazo tala peuple Congo. Soki pom peuple Congo a réussir, Afrique bete maboko. Ke chauffeur na biso ali chauffeur yada, ya danger. Alongi bitu, bitumba. Tokomi siko na nzela malamu, tokoma na de. La destination. Matondo mingi bande ko batali pe balandi. Na ngonga. Tukuwela ka ngonga. Na nisa manandi tuzali kusala musala. Na nivo yo tuzali angole lo. Tango tuzali kolo balo babuye. Balo baka. Esengo ya tata. Mawa ya tata. Ezala akati na motema. Kasi esengo ya bana. Mawa ya bana. Ezala kalibande ko mona naka. Tuzali na serie problem po na kusala musala. Mikati na biso. Papa nandu. Na kosepela mingi. Oke ndeko silisa. Émission ya lelo na kosala biso résumé na mayokomela ki biso na mwa synthèse moke na yango po tokende kosisa mpona mokolo ya lelo matondo mingi mpona kosangisa nyonso oyo esengeli kosangisa tata nzambe azali ya kolala te asalaka butu moi azali kati na biso mpe na mutu nyonso mekasi oyo moko mutu moyindo ntango otali
molimo ya tata nzambe ezala ndormi ozui molimo ya étranger olatisi olamusi na nzoto nayo o continue kotambula kana molili tola musande esprit ya tata nzambe kati na biso ezali ke tozala na maturité spirituelle toyeba ko discerner le bien et le mal, le faux et le bien, la vérité et le mensonge. Tant que continue à niveau wana to bandi ko yeba ke oui même ba mundela zo yeba biso likambu me to mekana ko tala na sima ba koko na biso batambula kindenge nini to kolonga pe to ko unité mundele ako sakrupe liboso na biso poto za na nyonso l'Afrique et le berceau de l'humanité. L'os le plus ancien du monde c'est l'os noir na yango to sengi na peuple Congo Afrique tola muka to simbana to telema to zonge la coutume na biso car la coutume la tradition d'un peuple c'est la religion d'un peuple et sangani politique science na religion soki ka to komi na point wana indépendance zo ko luka pété na so pété na pété mais les autres zo ko lela tango yo zwi kwanga na likayabu olobi ke mukileza na malamu mais lobi tango kuzanga wali ko lela mazama zisu. Donc vous allez le coin de la peau. Et vous pouvez penser vous pouvez payer boye. OK. Vous pouvez besoin boye. OK. Vous pouvez zalite au fandi. Matondo mingi papa journaliste. Na banza to bandela ki na losambo. Tous ceux qui s'appellent na lo kasi yambo OK ne aussi ça losambo. To ngai to clôturer émission na loba oyo. Mwana. Na bo mwana. Pa ko lesa kayi biloko landisa mana eteni ya niveau ya zé. Kila mwana mkuu ateo pesa hii mimi na ngoi ya wapi kasi kimbangu posa na yeza ni nini alobi bana posa na kimbangu na benga subana te kasi pona benga subana bino bana te bora sirenga ke bokoli na kosenga na bino maturité spirituelle na maturité spirituelle nde bokozwa héritage na bino mais tant que bokozala bana mike boko vivre lokola baumbu ata kunyonso ya bomengo ya mukili ezali ya bino me okoko simba yango te pona noboza bana nani wana toza na mituka ebele bana oyo ya 6 ans pesa evolon jamais me obomiye ndenge moko pe kimbango nde omoni babiso tozali kolela te tolobi tozali kolela kibaba tozali kolela ke tozangi makambo ya ba emission po bino nyonso kuna boza kolanda biso boza nano bana boza na maturité spirituelle te. Si vous avez la maturité spirituelle, t'as la bande qu'on a bien ébélé, vous avez produit une émission à Kimbangu na Mokili. Pour soutenir mon côté. Pour t'attendre à une salanie. Mais tout le monde est en de l'icône. Mais si vous avez la bande, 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 les singes sales, les linges sales, c'est la veuve en famille. On est en famille. Papa, tout ça ici. Matondo mengi papa journaliste to bandaki na losambo to kusuki sape na losambo na yango to bondela tata de longo mo mazulu unke mbisa boso wa kala nke mbuta kala mo mazulu tiki wafisa mo kala mwana longo kutseke mpanga mo tanduka kina timaza ndungunu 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 tulombele mudi ambri nke mbuta tanzambi ya mpungu mkumba mfumo eto nzambi tunu mwanda kongo tulombele bo ingeta tata nzambi utumwene ne mwanda kongo na budimbu kubele bakulu kubele bantu songo na songo simeni betana nempungwe wanga tukundiri.